Raphaël, le 7 juillet, mon colon Thomas wa Papa Nonce Apostolique à Latisakingai, Palium, Yangoyo, Palium. Nakanisi pino bobo sali pepe. Mon colon mon aba sakola kite. Papa singa motuka. Motuka yango wati. Pino bobo na ki yango. Merci. Naba bonziba so bazaliawa. Koye bo mokutu wa ikolo alobi okombo ya basa. Naringi kotondo ye na motema mwasa. Pe lokola boye bi auti mobembo na lobabi bembo. Kuna na poto matambo ebele koya ikolo. Akomi na tombo. Et aïe, vous savez, on a dit ça. Et les mots, il y a bon déco, il y a bon anna.